Bonsoir. Bonsoir. Na bandeko nyonso bozokota. Bolimbisi na retard. Na mekana kobalusa kamera. Boye na moni ezala bien. Mais na kotanga ba commentaire te. Bonsoir na bandeko nyonso. Bonjour, bonsoir. Bipai bozwami bambote na bino bipai bozali. Manuela kitoko na bino o bolingaka o bobengaka o bokonseyaka yeyo bozela ki direct ya lelo baba ki yango nde makambo po balobi semaine mwa mikolo nyonso banda des semaines actualité zakaka mikolo ya actualité affaire John Sambi Leopard motema ya Manuela kitoko na bato bazo diembela na sima ya kombo ya caché ya John Sambi Leopard na sima ya Manuela kitoko alors biso tozawana toi na kati ya media pona koya na vérité o eza Manuela kitoko tango na kobala Manuela kitoko e moi si ya tembe fi ya défi kande bango ba lubaka ba tchaka mutu na sete ba ya rebelé mais ba palanga na banzela ebelé donc lelo eza kaka vérité na vérité ba bi polele mutu akoyi koloba mutu akoki koganga mais vérité ezalaka kaka moko biso basi biso basi moi si kitoko fo mingi mibali ngaka biso mingi mibali fo batchaka biso matoi mutu akatala makamu na ba fera bolingo zalaka mobali donc lelo na yeli bino vérité polele John Sambi motema ya Manuela oyo bo mitungi samaki Manuela na John Sambi bakabwani John Sambi ekozwa bilamba na ndako ya Manuela lelo kande na ba mwasi atembe samedi direct avec John Sambi na Manuela kitoko donc lelo jour ango ekoki nazo benga mobali nanga na meko benga mobali nanga mekana okota chéri babi John Sambi na kacha Hollande chez Manuela kitoko na ndaku ne ya mibale bébé mambo zo boma mokili yango babi John Sambi Leopard motema ya Manuela kitoko ata boboyi na bele la meno bele la ngona nko babi John Sambi moi si azanga mbanda Manuela kitoko moi ça zanga place à du sous mon anzoto
Bonsoir chérie, bisous. Bonsoir bébé. Bonsoir, bonsoir chérie. Nami ko balusa na caméra, mais ma commentaire na bino moyen attend exacte, mais nami ko balusa caméra pe pour beaucoup ko kozwa John Sambi. Bolimbis nazo balula caméra. Ezo boya. Tozong saka boye. Bande konanga avant to bandan direct tozo senga na batu nyonso olimbisi ya bolimbisi na o nyonso e ko bima na kati ya direct oyo biso ba mama to respectara ba mama o biso ba mama ne to botara bino mibali donc tous les mamans tous les mois si wazana kati en direct tozo senga ya bolimbisi na o nyonso e ko bima lelo Oya yebi ke bana mike, bozana se ya 18 ans, pour lelo za masola mikolo. Masola bana mike, te bolimbi si bolongo la bana pembeni. Donc, chérie, bonsoir. Bonsoir. Bande konanga o balanda ramandela ki toko na kata Facebook, ba papa, ba mama, ba leki, ba master, ba voisin, o balanda rabisu na Facebook. Tout le monde a yeba ki ke John Sambi motema ya Manuela ki toko. Et ça, actualité, où ils ont les camicolo, où ils ont les cabanas deux semaines à quatre internet. Tout le monde n'est comme moi si pour babi, micolo, t'as bien les locaux, les locaux, on a combo nango. Tout le monde n'est comme moi si on va bien qu'il a combo ya Nathalie Milelo, Chantal Milelo, Meli Rose Kelly, Soki Rosette. Moi, moi si mon coup, ça, identité est belle. Tout le monde est banda deux semaines na internet, na Facebook na e. Azo publié John Sambi mobali nanga John Sambi mobali nanga motema nanga chéri John wana mwana mwasi wana Rose Kelly soki Chantal Milelo Kabongo Nathalie Milelo Kabongo donc a publié John Sambi motema nanga John Sambi bakarango limo mobali nanga na Mbujimayi John Sambi boye papa direction Paris kokuta na John Sambi tomoni ba video tomoni ba photo oya me akangio photo ya kobata mana kacha hotel oza ya kolala bandeko a nga benga ngo manela ki to kwaza muta polele polele vérité vérité nga na zalara sima ya public nanga o balinga ba yeba soke loke tungisi ba yoki ka likamba manela ba benga nga balinga ba yeba po bino mibali ndem tulinga biso bino mibali ndem to tsaka biso matoyi po na minute o internet sangwe panzali manela ki toko Bazwe liye mbanda, Manuela kitoko mobali na eti oye awa, oye kozwa ba valise po libala ezate. Etant ke mobali mwana mwasi asali ba video atie po nga na yebi histoire, mais bato bazola nda biso ba yebi histoire te. Okoyi koloba nini selon ba video o mwana mwasi o Nathalie Milelo azo sala azako ko koloba ke nga na za mbanda na ye yo mobali na ye, donc na yebi te yo mtoza mobali. Mekana ko yimbola biso a kati en direct mekana ko loba peuple congolais mekako yoka yo bande ko bazola nda biso po bazana posa ko yoka yo po yonde mutoza mobali po mwa sa ko iko tia le de, donc banda le loti lobby tant que elongine zo mona na te voa na yo yokanite donc bato bazo comprendre te loko ni nezo le kawa donc mekana ko ko pesa bande ko na biso donc na tikelo parole chérie ouais merci maman omoni mokili Baloubara, bonsoir, bonsoir à tout le monde, à tout le monde, à tout le monde, à bonsoir, bonjour. Na tout le monde, à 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 réalité belé. Monde, à tout le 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 monde, Nengezala akaka, bonjour, bonjour, ti mon maman ou yé. Bonjour, sonne moi kala. Bonjour, bonjour, nengezala akaka. Ti mon maman ou yé, non, j'en toko monana, banini, nga sepela na yo, bon abo mo proposé nga bambo, on est moi miki, miki, on est. Ah! Comme tu sais, niveau bisama ba 800 euros, ton monana, comprendre, ba niveau bon boué, na bete liou. Yé pas yé di banan, se ta fi mon bo, comme mélanga ba genre mon boué, bisanga lamde la tina souka. Yo mouto yé bisanga. Na yo lande le boué. Na yé mon azan ba fi mon boué. Tu vas au lugar ibana, vous comprenez? Azo lugar ibana, ne va sans mon boy, azo ya bajar mon, yako ça miné de menzo kosa non a rien. Osa lugosa, osa, toi maman limbisa, bafinga moi c'était mais azo expliquer si comme tu as allé.
Tout ça, le cause à ma vraie chérie, mon son vraie chérie, tu vois, le problème n'est pas à moi. Aïe, n'a pas ouïe, on a n'a pas montré que nous sommes bas, on va montrer que nous sommes bas. On a l'action. Nakati yote papa tango bandai ko solo la na mwana mwasi wana ayebaki ki ozana ba engagement na mandat kitoko to ayebaki te ayebaki okay continue no papa ayebaki to solo naye a mwasi ayebaki ngapena mobali na solo naye ayebaki makambutu bon tellement basi musuba message bon ko vivre na ba deuxième temps bazali abande ko basi balimbisa ngana na lobby tipo na ba deuxième bio mais basi musuba préférer na ayebaki mobali na zane marié. Mais à Bimarané, Bazan à Bamoa, Bassa Bomba Zébélé. Ce qu'on a fait, c'est que Bongo. Aux hommes. Ce qu'on a fait, c'est que Bongo, à niveau Moro Boué, tout le monde. Jouana, Nakei, tout le monde a dit, il a mon IP Fiango, première fois que tout. Il y a des Facebook, il y a Snap, il y a des Zalaka. Écoutez, non, non, tu as un château d'eau, on a son baba. Bah sauf que vous tiquez si vous avez une photo. Ba foto. Vous comprenez? Mais tellement si vous avez une fanatique, vous avez un problème. Oui, c'est un rose. Dans moins 2h, 3h, vous avez un rose. Oui, ça va, tout ça là. Vous avez un air, vous avez un photo. Vous avez un rose. 2h, 3h, vous avez un rose. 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 Vous avez un il y a quand même photo qui dit bâti tout quand même photo tout le monde en a goûté que moi snanga nga moi snanga ye tu vois ce que au moment quand même photo qui dit bâti quoi si on a été hein nga moi snanga ye yo nenga ma bête mère vraiment ye yo il y a sans critique nenga logique hein mère ye yo voilà si qu'on a gagné tout na chérie bah publication bah n'est qu'au tien na Facebook. Ba vidéo oyazo sala. Ba balobi ke te tam su su John tapesiye. Opportunité wana ko sala ba bêtise. Na mona ene a 24h. Antika ko mona na te. Ti osa makamu to na mona na te zelo ko ba palpite. Bon na ebite so na Belgique ba jeune ba ti na si Belgique a grand monde ba jeune ba za. O ko ti ba yem so so ba ni ba to ba muki balo. Ba bon na bi muta le kané muto te. Na ba te muki balo ba le kiyo. Pour moi, je suis allé à la maison, je quatre ma à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à la maison, je suis allé à Belgique, je suis allé à la maison, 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 je suis allé à si quoi papa message ni nous repère ça na Nathalie Milelo Chantal Milelo Mel Rosie message on repère na repère c'est maman na quoi ça les lignes vidéo message na repère c'est maman qui te connaît d'abord en bande noté on a notre truc aux amours c'est mobilité na habité y a mon papa le petit na yo na habité son nom n'inga gêné na habité pour bah gêné bah na bon et belé on a Paris surtout Paris sur tambour bah gêné bah et belé na habité sur inga ni na zandé na monte le roi monte nyoso. Tu vas manger moins dans la manière qui t'occupe aux deux années partout au monde de Bayebi. Tu vas mère nier, tu vas mère, tu vas respect. Voilà. On a voulu banner moi en accoucher. Donc, bande konanga boyoki mobile nanga manda mo ya kui koluba. Nathalie Milelo, nga manière qui t'occupe na mbanda na outi.
balobi arbitre soka siffler na terrain match esili mibali nde balinga biso nga manela kitoko na kati ya video na alobi ke o mobali na yo alobi soki nga na yo ya Paris nga na mbongo te nga so na yo ya Paris yo mto fute la nga mbongo c'est normal nga mais moi si na habite bon yo so bandinga nga na bi mobali mtapesa moi si la rien nga nga mabete yo li alarme nga moi si nga nga futaka yo mo ticket nga pesa ka yo mbo mo ticket na famille mobimba so boya na voiture na futa makambo tu so ya boya na talis na futa talis a famille mobimba yo li ala nanga po yo za mo sinanga so yo suko yo o yo nga zo li anda wa mo sinanga ta timbaz yo ne mo sinanga po yo li ala nanga nga lu ka mbongo na sala mbongo na mka tongo yo li ambongo mtoki nanga yo ne mo sinanga. Vous comprenez? Si vous avez un cambo, vous avez un intérim, vous avez un peu de temps, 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 vous avez un peu de Boningaka oyuzo mona vérité oyuzo mona geste yango wana za bolingo. Je comprends, c'est ça. Ya normal na futelo billet. Ya normal yoza na mbongo te. Po yoso komne ba mbongo pe na mi tunas. Ozula ngwa. Na kamwe. Po na poto te bila uta na bulo. So so sala te bi ba aide. Te makamne ala. Nga mo ba ifa chako bala. C'est normal. Voilà. Bande ko bozoka, babi donc arbitre na kati ya match za la toujours mobali. Na sala ki ba en direct. Boyoka kinga na mekaki mwapo mobali nanga vanda na Paris nga na vanda na Hollande tant makambo ezo circuler moye John azana musala moya kata musala na ezate po ayaka po na makambo yo ndenge kana lobaki soki nazana vacances nga na kenda na bana chaque weekend mobali nanga mutazala ka koto yo na utai ko lobali susu 3 semaines passées soki 2 semaines passées mobali bango bazalana ba téléphone bakenda osala makam na bango biso basi anda tozalana na biso te biso bakolo mibali tozalana te yo sali makambu nona mobali nanga lukande nga na ya na approcher yo na vanda ka boye na mona mwa mwasi atinde linga masolo nde mobali nanga osola naye ah na be mobali nanga abi oh nde ni fimo bwa okomela nga talo komela ki ebuna boye abandi koyebisa nga ye mukolo mobali pe natala lobby nango na Facebook na ye abandi ko chacha babiloko na kombo na yo mobali nanga abengi mwana mwasi wana na matoi nanga zo pekise ba publication na lingite na kombo nanga na lingite na kombo nanga si mais mwana mwasi o permettre lingo yeba na mama mwasi wa se respectaka po mwana yebike nazana ba mie bele baza aba luba nana ba mie ba luba ba sier nanga mère Isabelle a folle bon on comprend jamais luba bon temps soko ke na muluba cher ba lobi la marraine a tatou muluba wa se respectaka comme on a une fille wa koli na poto obengi ke na muluba na muswahili obengi muluba po ekola ba luba te bike muluba mutalo lende muto a respect mama soko ye barate ce qui mobile nanga kosa ki waza pembe nanga yo na ye so ta maolo ba na binono mukolo mobali aswa na kate muto asimbi plateau a maki abunda kate o plateau a maki nanga na ko swa ne la ete po na linga ye sans complexe na linga ye na maboko a mutu te na lokota nga mobali célibataire mama tang yo ye mobali muto soka mobali bokutana bosola na mobali yo yo ko affronter nga Obandi kokoma bikoma koma na ide kaka ke yo sala vie nga na sala vite yo lobi obota mwana moko nga na bota bana 5 ozalaki na ide ke nga na sala vite na za zoba yo koya okomi ba publication na yo alenga na bomi libala tangu yo bandi kotia ba publication wana to comprendre nga na mobali ke oh mes filles oyo ozali boma omoni na ba ekiri nde totambola na ba ekiri ekiri ebomisa bato ekiri echa bato na ba erreur ekiri ekotisa bato ebele ba prison mama Natalie Milelo soki ezana bandeko na yo ya baluba o ba opeso conseil te ton ekiri na bino ba opeso conseil te mama omoni video sala ki wana
Eza vidéo ya Sony. Eza vidéo oye kotika la archive. Omoni mobala taza ina posa bo ibaka ibaka ibaka. Efe kaka ke mwasi na e oya portara na motema. Atimbeli masolo wana. Mobali nanga yebisi yo mama. Nga na koyeko boya na Manuela te pona yo. Na koka bona na mwasi nanga te pona yo. Et puis si moi, moi, sur vertige, au léki, au sali vidéo. Maman, archive, wane tikalia, ya vie. Na mobali, so ka banaye ko considere yo, obimi etula, etula nzombo. Obimi moi si andumbo, obimi légère. Comment moi, na moi, si mobali, o yo koutana na e, une fois na vie. Oba na ko loba, ma solo yo zo loba, ngay na yona na za mupaya. Nga na yona na za locataire. Mais ozo kumisa nzoto ya moi, na mobali, bo ina internet. Ndenge mama na kotika te kimbanda na makasi mama batu mususu batuta bandeko botiko benganga oleke osali video mama kota la video osali hein na oza mwana muluba po bisto e baluba oza ba jara bano ba sala bango chibao oza na chibao na nzoto po olakisi koza mwana moko mwana mulubo ba rejeta na village na famille osali soni ya famille na yo. Makambo yo sali falele msunga mkolo mobali na salango. Me yo mobali alali yo une fois. Ozui jour ba okendo olala o samedi o publie ango profil. Profil tous les deux profils o tiendenge mobali nanga kendo olalo na hotel. Yo kanisi ke ba mama ba bande ko nanga baso boza. Okoya ko kuta mobali na olala mwasi boye. O boya mobali note po alala ki mwasi. Na boya John te po yo bo bimi na John alala ki no tel na za ko courant parce que bo limbisanga na terre na lobaye ke na préféré ki mobali nanga akitisa e caleçon par rapport ya ni po ayaki na ba vitesse obino bo moni na vidéo tembe ya kanza défi yo nga mukolo John donc ba biloko bando sala mama nga na simba banda le oti lobby o bando sala ngona ide ke na cédele au place. Papa Johnny, chérie nanga motema nanga Lyon, salaka ndeto yokana ki omoni o mobali nanga na tuta ratolo te na lenga te omoni Paris, Paris eza mboka ya ba kano ya ba momi basi ya pembe ne ya pembe basi ya mwindu nde ya mwindu me linga mobala lingo na motema nga bo lingo nange vanda na motema si na tuta ratolo na tuta tolo parce que na bibike bo lingo vanda na motema mama. Pona lakso ke bolingwe vanda na motema alala ki o samedi na ekoki une semaine te mais mobali yo avandi na mwasi na ye a oloba makambo ya zoloba donc ina video sali ya Sony video no sali ya Sony bandeko bo ya boloba ke manola ba fingio e fia na lobby yaya osopi ba kosio omoni ba faux compte e commentaire na Facebook ba kosa abatu ba chaka batu na ba erreur donc ndengo sa sali Sony. Oza fi a chibang fi o ba rejeta donc na ba lube ni koloba ke soki o monaka mutakala ya mama na yote eza pet ba so mwana amonaka mutakala ya mama to ya papa ala ke la kama beba beta ke chibang donc yo zana soko o mona mutakala ya tata na yote o mona mutakala ya mama na yote o mona le mususu obima na ndeko mona fami ba balakelo mabe po oza donc oza muluba ya Sony. Oza mouluba ya Sony, osali Sony, mama. Internet yango yo ya ki barando. Internet yango yo yepo o yebana. Oko yebana na nenge o yo bimo bimi légère. O bimi pena li. Donc, oba benga rake. John a tiki manuela ki toko pona yo. Mama, otala nga Sony. Otala nga Sony. Nga aminge olo bate, me mobali nga yo. Mouta o repondre onde yo. Na ba video yo finga, mouta o repondre yo. Donc, nga na tike lo parole. Message za ni na fi oyo. Nathalie. Il y a un message qui est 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 un nga ba fiwana fimo pampa mano fimo bwe omoni aza fimo bwe bande oba soli mbisa nga vraiment aza vraiment salité à un niveau noté nenga mabete aza to sal a pas même na niveau non a pas même na niveau non a fimo yo calculé
Je comprends. Ma fille va être slim banine. Je m'en vais faire la mbada minine. C'est le taille, mais si moi ça va dans le roi ou it's t. Moi ça va dans la taille, fais moi dans ma couleur et banane, toi et barraché visa, loquette visa, les bombes à côté. Son yon se mou finigamant, toi et bonne. Zo moi, mon nom, moi, Roland, t'es pour moi, ce n'est pas moi, c'est dans des azali. Et on a talé à la séquence, chance ma camoutou merveilleux à la qui, yo y est bien sur la naïo. Zo moi, moi, ça m'a tout mon nom calculé, t'es sur la calculé, ça m'a bien mini. Na WhatsApp pa ba makamneza bele bele asa. Imo nga na watale. Na watale te. Po so bina ba no kalki. Leka ne toza bo ima makamneza. Me na mo na wena wena sans te. A la fol. A mwa si mwa zo ni ngoye ba. Na mwa si mwa bo mobali ni ngyo te. Oso ni ngoka nga mana mobali o revisi na mobali. No, nga mwa si na nga yeyo. Eh mama. Makam so ba kinda na wena kalme. Ba ispikyo na kalme ma. Nga mwa si na nga yeyo. Quand on a tout quand on a mangé du gousa, ma maman a beau rester sans combat. John, lui, il est bien gâté, maman. Dans mon 4 heures, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures du temps. Tu n'as pas de basse à 4 heures. Bon, il est sérieux. Il est à l'air à boulot. Ça fait 800 euros dans 4 heures. On a 800 euros. N'a démontré. Dans mon 4 heures, c'est tout. Maman, le bien au tika, au thé, le bien au tika, au thé, à côté de chambon, à côté de la dépense. On a celle-là qui est une ébine. Ils ont eu la brosse à dents. Pour la monnaie, vous avez une brosse à dents. On a eu la brosse à dents. La seule brosse, la bottine, c'est tout. Maman, vous avez eu la nini. Et si les tours, vous avez eu goûté, vous avez un problème nini, vous avez eu, il faut sur la non, on s'en est calme, on a bon mot, toi. Moutou fait ça là. Faut y bagay manuel qui tout qu'on a journé, yéo. Moutou fait ça là. Moi, c'est un bambanda. Moutou fait ça là, pour ça là bien. La bosse en tekoutou. Joyeux anniversaire à Chantal Bola. Maman Paradis, joyeux anniversaire là, yo. Maman Paradis, Botama et Lamou. Zomona. Faut y bagay pour solo là. Il faut pas que le camoufle soit en gauche à droite, ça le gosse ou pas. Romo le tricker va marcher pour ta maman ya bongote. Va tout baby vérité na biso moto bi vérité to sekao. Makas. Maman, le ko ça la vie ko ko ça ba ba na biso ba luba sonité ba luba te bi ba za ba ta ba fier. Nga na ba luba ba za ba roge, sino to ba luba to tanga ba luba ba nchi. Ba luba za ba ta lolendo. Ba ta lolendo. Nga na mo na mo luba mo cher vous vraiment. Ta bo ata ko na ba we wango. Ce ko mo luba ndeni mo luba ba mi sambu si. En plus maman o sambu sa ba si. Nga na bi mo ba ni mta sambu sa. Mo si ya. Moi aussi, je suis un bon bali comme moi. Moi aussi, je suis un bon bali secret. Mais les gens comme le contraire, moi aussi, comme on a eu, moi aussi, comme on a joué. Moi aussi, comme on a eu un biloba. Au lieu de mon bali, c'est un biloba. Moi aussi, comme on a eu un biloba. On me crée, moi seulement, et on me dit, je suis un homme, je suis un homme, je suis un homme, je suis un homme, je suis un homme. Je suis un homme, je suis un homme, je suis un homme. Je suis un homme, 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 je Muta bungsa oriye na ngaye. Ah, zambi. Sona la na travers, muta ebi ngoye, muta ebi na la na travers. Pour moi sina nga. Yo ebi ngate. Tukuta no 4 mon ngo kriba makamu butu ko manwa ko swana. No nga na mobile, nga na swana no ten mena ospiki yo. Mobile swana na mo ste mena ospiki, no ospiki yo clair. Ke oza moi sina nga te na ebi yo te na mono 4. Na ebi yo te na Facebook ne zangi ça va voilà. Mais de vie bon na mon yo 4 du temps. Mais nous sommes comme nous allons grave, on est sur une ligne. Non, moi, c'est une manière qui est cochée, tous les années partout. En plus, c'est bon, ils ont collé. Ils ont collé, moi, comme vous êtes belé. Cher Abi, à l'obina, peuple congolais, Boyo Kanaki, Oyo Kozoa valise, Libalo Ezokoufa, Olobini. Mais n'est-ce que ma valise, Oloba, ceux qui n'ont pas aussi habité, ou qu'elle est longue à notre route. Boutique. Dans ce moment, il y a un bâtiment. Il y a un bâtiment. Vous comprenez? Je suis engagé. Au moins, je suis sous sous. Mère, obi, bate bille ba en viaka. Bate bille ba aux occasions. T'as la gamme, on a tout fait un restaurant. Ceux qui m'ont l'envoi, ceux qui t'ont sauvé. Oh, maintenant, il y a un balai. Il y a un 4.
A commandé ta passant et belé na boule non. Mon tel, mais ah, mon kili, pourquoi pas de bagota moi complexe? Moi, je suis pas vidéo tout ça. Je comprends, mais mon kili gaga fouta moi na complexe. Y a bata mon kéyan, faut pas qu'on t'a la bama comme sousou. Tout l'an a été ou à l'obaki boy, a qui na image boy, a sali boy, tout en elle en rien. Je comprends. Vérité en moi, yo en moi, sinon, la zone. Si vous n'avez pas de l'ingé, vous n'avez pas de l'ingé, vous n'avez pas de l'ingé. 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 Mais bien 4 heures, mais bien été. Voilà, ça s'en souvient. Si vous avez un peu donc, peuple congolais, boyo ki mobali, bon moni ba vidéo, nga manuela na zalara na ilo ga prouvé na moutouté na télé mara moutasuka. Marge ba jaloux boro ya boro beta vidéo et tamboli. Ozo luka ki bombanda na makasi. Nga wé la mobali. Mobala za la yanga na kanga photo air nyonso jamais na bola la lali na mobali na luka na kanga photo pona prouver Chantal Ibola to na prouver Chimène Kela Bakelo to na prouver Bambi Mumba to na prouver Maria Kitoko Magali lo mama mama yo ki mobala lobby na osengo na bolingo na nzambe bota courage ba publication nyonso ti na kombwa mobali chérie nanga tozolia malangwa mais yo mona pokio lia mobali restaurant malangwa kaka Thomson ezo mona mobala mona na te boki na mobali hotel mobala mona na te ozana ba photo moko to yo ozana mobali mobala boyi o comprendre te ozo comprendre kate mobala lingite yo ya bitumbanga na bunda no yo tanke kinga ata na hotel mobali yo akati akati makambo donc ozala mwasi na ete bokutana ka mwa vite fait chérie na bosali na bosani susu mutu moko mairie identité na moni susu mwana mwasi moko mairie identité oyo bakata matrice ba bloko nyoso kati ba longola na moni a sali video manela kitoko mwa kaneto lobai lobai nanga ko mobai nanga lobaki na kati mo lobati a su mama na suki mairie s'il te plaît arrêtez de tiner nanga ba message a boza bolo ba makamusu za ba suki ceux qui balin ni ceux qui balin internet mais na qui dit ba ozo tindela nga ba message tu vois au moins makam susu na bisonga na mobile na ko ki pa ba blom shooté mais ba na ko mon ko lo ba liboma muta lo ba makam susu mais ba message ni na téléphone nga na date spéciali au moins na ka continuer ko singa ozo lela o lela ni non o tant ozo sa makam no fo ko sa makam na maele tout ozo mona bande ko bawla nda biso bawmona oyelo nyanana moni oyo nani WhatsApp ya mairie identité yewana ba message boyo ka mairie identité azali moko ya groupe ya ba mamingeni oyo azokumisa Nathalie Kabongo umela na John mais yo na ka na kati ya groupe na bino oza ex ya John tango yoki John soit disant John akabona na Manuela tokei na mairie identité mairie okoma ko benga mobali na ngana butu ozo benga ye mais yo koma na maître gauche na sepela maître gauche ndenga bwa kisio mais tellement za bore ezanga kombo ezo yo kanate nde ba bwa kisio sikoyo yo ozana muninga na kati ya groupe mais ozo benga John ozo luka bobi mana John na moni mairie donc sta sali video na sepeli John ndenga bwa kisi Manuela John ozo benga benganga John olingo zongela nga John ngana to sala 3 jours bana basi bo sala soni mairie oleki na video boza na bande côté o bana lo bana munoko no ke ngana John to bimaki 3 jours mo bala lalio 3 jours ba mama na nga mo dignité mo fier wana ba ki bo mwasi bo finga nga mama bota mama bane belé mama bana 5 na ebisa bino 5 bana injurté si. 5 bana injurté ngana mama bana 5 mo bana nga pala papa bana ye ba bota. Si. Donc bana na ina bana na ngana komi na bana 8. Si. Donc na za mama ya bana 8. Suko bino obobota moko. Koma boko oza légère bo ina makambo etali bolingo osali video lobake John ya tobima na John 3 fois John alala nga soki 3 fois. Chero ko loba ni mpona mairie po so mero vandi olati nga lokwa mbanda na yo. Obike basi ba omo si la soni na okompona te moi sa soni vraiment moi si omiko revese na makambo yo fallait po loba.
message na moi. Na ba télé na internet sur ba makamu susu. Na internet on le kofinga. Na yo comprendre que bofinga kana zuwa. Ozobenga bozongana. Pourquoi suko bozo créer ba bêtise mon boy. Et ça bien été et bim sa suko le quoi mobile ya so men tuka bosa ba makamu sese. Soza na posa ya koninga mobile ko lo ba. Moni fiona ninga soki courage alo ba ki posa na ye. Abimi na internet alo bi posa na ye. Zo courage lo ba bien. Koya ninga benji, tete ninga sopa ke lobi posane lobi ngondobi na mafingi. Mais ba tuba ba zobate, jalousie. Ba ba yele ba comprendre que yo posane za ki garso wana. Mwana mobala ba ta boyi, o changer ma lobo, changer version ngos pinga lisusu. Mais yo moko ya ki ku misaki. Osomona ke mutu, jalousie. Voilà. La jalousie. Posa mutu e banarate. Jalousie o lobi ona soki yo. Mairie d'identité. Tala mo mo si wana, ba finga ba sete me mo mo si wana mo saka la bon. Ye vraiment ninga mabete. Nandenga mabete mwana nananga na yebi taba ka basi basi basumba baba jua bolingo esa bolingo basa na mutu 3 jours c'est ko yebino mutu ngote esa na bolingo basa na mutu 4 heures du temps na bolingo to bengi love mwana za love te woni obe wa ke ndo to sali 3 jours c'est ko yebinga te o yebino ngaita bolingo fo boso atan ne devant na mosi na ngai ya mwana love to yebi komba ba parana nganga na yebi ba komba ba parana e na yebi na famille na ya baboti ya 50e ye pa yebi na famille na nga 18 ans. Il y a un an de love. Il y a un an de 4 heures. Il y a un sonny. Il y a un caméra. Il y a un sonny. Il y a un peu de poudre. Il y a un peu de pantalon. Il y a 4 heures. Il y a 3 heures. Mais il y a un sonny. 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 Tout ce que je veux dire, c'est que je suis la mère. Je suis la mère, je suis la mère, je suis bien et développer toujours qui tout. Voilà. Merci. Merci à vous pour vous. Si je veux dire que je suis pour que je suis comme moi, bêtise. Et comme bêtise, je suis là. Je suis là pour vous dire que je suis Maman, je suis là pour Tango moni likambo na vie fo linga oyeba nde bakolo balobi abi kosana kokufa oyeba banani balinga kona banani balinga kaute makamwe bandai koleka na ngena yeba moni maminge na za mtu oya vanda kinanga manula kitoko maminge ni tolia to mela ngana za mtu a show tango maminge ni fiona yako afiche kazarana ba maminge ni nalingaki na yeba ide na binu ezalaki nini maminge ni Il fallait to kende na ngona mobali nde to beta ki histoire na internet to zana mobali te. Tang yo zo sala video zo zana assurance na bano se kabino nge na yeba. Po na nga na bungisa yo nanu. Ndengo zalaka na ide po maminge ni yo kaniso yebinga manelo yo yebaka. To sali rando e sali 2 ans. 2 ans ya rando. Donc eni koloba ke na 2 ans wana changement kote bele na vie na nga. Ma yele sagesse baksa ma souplice. Tant que vous avez vu que Nathalie, Nathalie m'a embrassé, elle a bien coaché Nanzela et Mamingeni. So, Betty Boy m'a dit de réagir. Banda ou bandit des semaines avant de silence. Na olinga na ye babino. Na ye babino, na ye babino. Au moni moua se a tembe, tant que za amouta tembe, na ro cede nan zimi mobal nan a kitso pantalo, parce que Nathalie, oye na mbanga, oye na lo yenge. Au moni so ba lala kiote, au moni kende na ma fing oke show. Yango il fallait ba kiti so pantalon yo moko pe confirmer yango na vidéo gloire à Dieu na laki sibino kana fio mama bana 5 mais na lali sakaba kao tant na lobi ke na lali sakao na moi si na ba eloko na lingi tant na za na moi si na za la complet na za la sir na nga nde na tambola na nzela nga na linga John te John nde muta linga nga si a changa lito nde mobala chaka Na binisa pe mobali na ngande mutakoi ko binisa. Si. Donc to lingana pona batute. Tant na nzima ko lekisa mobali na ngana media, aza de amuto media, na nzima ko lekisa e pona za sir na bolingo na biso. Ya za gene ngape na gene. Mais gene ni ngolo ba eza age. Mais age a mutu mukolo eza la na mutu. Bagage. Cerveau. Bagage. Bino bokani se ah Manuela soko chichi biloko mobali na ye ako boya mobali na profiter na pesa bande ko nanga conseil biso ba mama za la mutema munene ndena na bana 5 mwana na ko sale yo mama kasi libanda
Mais on peut trahir et pas y abattre les bandes pour assali ma bémoro boy songolo. Bas solo la ka. Ceux qui n'abîna bandaro boy à mobile n'anga pas déconner n'ont changé sans mi bali. Mobile à malam ou à zalarate, mobile à ma bézate. Et leur union soit bas solo la ka. Au moins les locaux qui dialogue et zate. Couple n'anga vendi na dialogue et vendi na bonzambe. Bon mon aka maman bana 5 bo finga mais. Azana mobali na yeyo bino boboti moko yeyo alela momina ye si si na lela o chéri sans complexe moi c'est kitoko moi vrai chéri wa benga mi vrai chéri abimisa abora ye moko ba ye ba moi c'est kitoko na mobali ne moko mamingeni Nathalie mamingeni azalaka fruit a bien té. Conseil à ma lama ko peso na vie exacte. Maminge ni yemo kwa yelaka, umoni a liri yo yelinga pa John. A meme la rango mama Wivin. Wivin! Mami po akota na internet, akota rango pona automatize, akanisa ka zo traumatize mama Wivin. Me ayeba kate ki azo lembisa mote ma yapolo santa. Chaque jour, mamie a le karafinga ra Wivin. Ozo finga Wivin, ozo finga Wivin, ozo finga Wivin. Yo kanisa ka polo santa ko sepela na yo. Lelo ko zo muto zu mo bala muto boboti na eba na 4 5 me balobi place motema ezara makamba motema maminge na boti na polo santa bana mi balé me bande ko nanga mamia sala ka kanisa ndenge Natalia zo sala a traumatiser Wivin a tia boazongi sabwe me babi acteur a film a kufa ate mama Wivin na makamu susu na vie bazonga asima okomo tia mo bali na mabondeli. Mama Wivin a tchaka polo santa na mabonde li a bengana ka santa banda 6 mois. Me mama na lala na mabele. Aole la nzambe. Molimo a mobali nange sike kei. Yo zala na esimba e proteje ye. Lelo na minute na ebisa binu bandeko na nga polo santa. Retraite na ye. Ki mopange na eskonde nga ko libo ye. A obimasuki a pembe, abimisuki a pembe na maboko a Wivin. Ba koli si ba na ba ke ba université polo santana ki sasa na mwasi na ba o construit vie na bango lelo moni ke maminge no suki wa pozo telengana mobala muntu ko alo ko la mwana bebe wa za ko la lo melise libele tanga o lamuka o luka mama na ye erreur ba sala ngona vie pona biso nyaso bato a mobali ba boya a mobali te poa dekone ba vandisa muntu ba sola na ye. Botie ba publication Manuela Kalande mo tchaki ba publication na za mutabiyo manatalinga na mutabiyo mama mutamatata mena stala geloko nini na oswana eloko nini na obunda to bundela nini nga mukolo mobali nga mnaza mobali na to vandi na bana to kotia ndira ki reta parce que to bande ko lia na bana to zo sakana na bana apo to moni ke c'est bon era bana ponge ko ki bana ba ke ne biso to sala ndirek eloko nyonso na vie bana na 0 pour ko mana 10 nga nazwa mobali nanga na linga esa complexe donc nazalaka fier na ye nazalaka sima ba délire na ye nazalaka sima ya nyonso na ye na linga endenga zaleli mamingeni na vie soko za motema mabe nzambe nga na souhaitera mamingeni yo kufa te me faut zala na bon moyi omona nga na John na olata alliance na olata alliance na mobali nanga kokufa te. Boku fate, baninga rando fobo zalaka. Fobo zalaka. Bon mona victoire nanga. Mami ozalaki trop sûr na moni en o yo zalaka nanga vernga. Mami ngeni yo mto sala ke lelo détruit vie nanga, okalisa ke o détruit vie nanga, mais o détruit tetala lelo nzamba pesa nga jeune garçon. Mobala génération nanga. Mobala génération nanga na kimia. So bokanisi ke bobano tinda basi. Problème est que net yo moko mamingeni comme yo moni ke muto yo tindi balali ye bo tieso ki bambongo na 800 euros to lié nani zoto ba chini ye a poli na ana besoin na yo mamingeni yako meka ko isa John yako meka ki sinyo sote zwa mutu ki simoko te zwa mutu ki sa bolingwe zaka naturel za motema mobala kabelo motema yo pe kabela mobali motema no tambola na fidélité. Nga na fi internet na kuta na ba relation nyonso. Me na nzima ko laksa mobali na nga parce que na na mutu na banga te internet.
Combien de basses qui tournent en internet, c'est pesa John Mbota, pesa ge, na pesi chou na ba mbote pa yo zali, mais combo tangate. Tina laksa mobile na pona yebi ki azala kayanga ya mutute. Nga balala nga na hotel te, nga na yamba papa na nga na ndako, ayaka na ndako na ye. So ina ke Paris na ke na pa mobile na nga na ndako na nga. Yango te chéri. Wa una clé na. Na na ba clé na nga ndako, papa pa za ba clé na ndako. Ndeko mwa si Nathalie. Kimia na Yesu ezala kati na yo. Libala ya batu ba forsa rate, libala oyo lingo tia, libala tembeza la rate. Obeta gazon na mutute. Mama okota kiso, okota ngango, sala nyoso. Zero. Nga na ebi kisite, na ebi butute, na ebi tongo, na ebi butute la ranzamba bunde la abiso. Donc oyo komo sale, komi ki tembe. Oye o sala lo yengo krake mobali, me mobali azaya mutu. Albitre sa siffle, loukan zambé. Okosi biso moni nga manuela kitoko na za moutou a public, nana batou balinga nga. Nathalie Milelo na bete lo nan vi. Omoni na tamu kye katan okoti na media. Manuela zui ba information na source. Nathalie Milelo, komo na ye Nathalie. Kombo ba botele za Nathalie, eza Chantal teme za Nathalie. Nathalie aza mama ya bana 3. Abota mapasa mi balé, bana mapasa ba mi balé ya basi. Abota bango na Hollande awa. Abota bango na noko na ye. Nathalie obota na noko na yo ba mapasa mi balé ba fille ya 18 ans. Donc Nathalie oza mwana mketo za mukolo. Oza na bana ya 18 ans. Mwana no ya suka za mwana mobali outi kobote na jeune garçon ya 22 ans. Jeune garçon a aboyo a outa eko bete lokola bomayo. Garçon ba ta trenane na gare du Nord. Aboyo ba pesa 100 mètres. So rozala ki mwana mswahili, po mwana fo kangaka. Tant mobala lalio, une fois na mobala bimi na yo. Il fallo ki miselanga mobali ndako. Il fallo donc o yungule mutu. Yaya. Matoi musu mutarolo bano jete mambeboza. Mutarolo bano za belle. Mobala ko lo bano kuta tongi mama na eka po kitsoka leson. Yo fingo leko fingi Manuela vina yo tambola ndenge ni noko na boti so bana mapasa mi sat mi balé bana mi sato Nathalie mi lelo abota ba botole tous les trois bana na mi bala mapasa ba botola ba vanda na Hollande na famille jour a souka Nathalie mona bana no tang bazala na 12 ans mwana bébé ou tso bota ba botoli yo mama o mwaka mama bana 5 yo tang na yo ka asko ba vina bino ba fia boye. Eh hey, mama bo finga na sonye. Jeune fille lokwa nga na boko la bana nga 5. Omone loko, chérie fsa bango loko kufela nga pe. Mais yo mama. Yo omo boko la nga ai. Na santa vraiment ba kier mère na maison nga pa no. Tala bisu to amisika na ba mama. Na santa bolingo mama yo zo ngisa mama. Na zo ngalo wa mwana na maboko na. Linga mobala linga yo. Soka ebisa ka yo zo valise, ayo baksa biloko. Ayo baksa biloko li swa baksi biloko. Mamoza na chance te na bolingo, wana chance te. Na kalikilo jamais na kotalo boye, nde kwa mwasi kotala o boye. Na leki yo moninga manula. Ta na lobata. Ko bandana minu na nga, ko bandana manzaka na nga, ko bandana tai na nga, na nombra bana, ya yo tele mapembe na nga te, bako siyo. Don mache zate, nga na fia snap te, nga ndenge ka bomona nga na banjirek, ndepe na zala, kan, sheri na nga, loba. Si, original mea. Ka nde na zana na video, ndepe na zara na life. Na fia snap te na lamba photo te. Na ona bwa ke la ba mina nga place o moni defo moni defo. So li kwanze zo moni li kwanza na photo. Na zala ande na za. Donc mama, matche za te tang olo ba mbanda na vandi na leli na sekio. Po na eba ke réponse o nga na ko répondre za ka mobile na nga. Vi na nga. O moni lelo nde na tangi kombono na munoko. Lelo. Il fallait na tanga kombono Nathalie. Na tangi kombono moni lelo. Kombono na munoko na nga e a clôturer posant na niveau na nga te. Attends mon kete. Ouais, niveau na nga te ni na taille ni na beauté. Donc attends la linsa ko zate ya ba ko sauter.
Maman bana 5. Maman bana 5. Donc oza kutu pembeni to mbanda oni. O moins quand ta mouke. O beti vidéo tangi komba Manuela. Mon nengo talami. O talami pour na komba Manuela. Pour Manuela de visibilité. Pour Manuela qui toko nde makambu. Pour soko tangi koba noze la kombo na tanga. Il fallait tanga. Il fallait donc clôturer dossier. Dossier lelo na mobali nanga. To do ba mi nanga bo landa. Dossier oza lelo clôturer. Boko sala ba vidéo leki o salina o tété la net o tété la o tété lo za vilain type banda mokile banda banda rande banda muto a mona o bona misu azate donc nga Manuela na groupe na bino tuko banda na mamingeni blandino sako e blandino sako bo anvia rande mobali na nga pona mona ki ne bino nyoso bo kumisa bo za ina posa jona koma na ngambu na bino abanda olala bino moko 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 ko pandana o blandine eh blandine o sako bo finga na soni to beta na o catch na o finga mutete meto o solo la pour mon bal na ngaza to o solo la blandine bo beta li sola bo tete bo zwara ma bena binote ma bena bino bolati si blandine o sako yo mutu wana na ndo mitala mutu wana ndengeza nzoto no tai no ndengeza blandine o lekinga manula na leko na ki jeune fille na lekyo na beauté na lekyo na taille na lekyo na nyonso na lingala na koloba talaka jeune fina kolia mena beta ka lingala kwa mtakoli na chassa toke na mamingeni mamingeni manela yitoko nazangisa ko kimya pe na uzangisa ko kimya koto beauté ko beta ate koto bana ko beta masola bana te wana mwana moko te oyo bimisa za azabie na mukili. Yoku na mona kwa za produit fini na koma olembo finga bana. Ponde ndenge ka bana ba olobaka te na vindenge pe yo donc vie za ka bongo. Na ndena yebela ka yo ndengo misala ka ndengo miloba ka mami. Okobi mana mobile wa modete to beta kati. Okobi mana modete. Boza suna nani? Chocopique. Chocopique nzamba pimela o kitoko. A pimela ota ya pimela mabela a pimela sima pimela nyoso Zoziane Mondele soki Zoziane Veronique kotala yo nga Manuela kitoko na lati talon na matina talon na denzi na sali fier Zoziane wa mwana bwa bana bitenzi omoni rando bofinga na maloba bofinga na sentiment bo koma okabela nga mabena bino kitoko na nga bino bolati yango mais oza moi sur za sire na ye mobali nga kumisa nga tongo midi Ntongo midi poko. Chérie, tu es belle. Chérie, osa belle. Nyangote? On est dans l'air, tout mère. Naza sir nanga. Pis propre. Bokia. A propre partout. Nathalie, osa la vidéo, osa loba. Vidéo monde entier, bat ba Orlando. Mama, perik wana. Ce qui plante wana, osa la ki a rose. Plante et tombe, ma modèle ou un autre, ma lola bête, ma modèle ou un autre, senti que mère lolo mère a 51 ans. Mais, au senti, ma lolo vrai chéri, caro de mon à quoi bête, ma modèle au senti vrai chéri. Maria qui t'a rebatté, la marraine à tatou. Ba bête, ma modèle, mon senti que ma serre va changer la témé. Yo jeune fille au côté à mon bal, il n'a su qu'à ma bébé. Oh, l'oba devant caméra, yaya tala. Tant que l'oba devant caméra, au moins, nous n'en connaissons, et ça la zéi, ba soye, bimé belé. Tant que l'on devant la caméra, faut aller en moi. Hein? Faut dégager à qui bon moi si. Nathalie n'a pas besoin de faire ça. Ça, c'est que nous Hollande. Nous avons moi sa vitrine en Hollande. Nous avons 14 ans. Donc, ma avons un peu de temps. Nous avons un peu de source. Nous avons une fille à vitrine. Nous avons 14 ans. Nous avons une serre. Nous avons une Belgique. Nous avons une vitrine. Et nous avons un immeuble. Comment est-ce que ça, c'est une salité? Comment, maman? Linga so sa ki ndumba ba fingo ndumba oli la mbongo. Yo sa ki ndumba mbongo yete yo mto kabela li sumi bal le contraire. Wa fo momi, wa fo chéri, wa fo nzele, fo mama. Mwa sa itoko ako sopa nande yo sopa na ite. Don nana mingi oloba na ote. Nga nana jo, nana jo nanga. Weekend na mbala ozala. Weekend na sumbala ozala. O eko ya nande vacances tozana bana na Paris. So omoni ne ba boyo mobala lingite a lingi Manuela omoni ke oza déterminé
ya oyela ngana ndako oya obumisanga na Holland mama soyez les bienvenus oza welcome oza welcome ngana mwana poto tongo mwana Holland ya solo sobo moni pena boza déterminé boyela ngana ndako ndenge bobi botindi tindi maloba bozo koma koma keto oyela yo Fanny Kembo boza welcome boya yo Fanny Bozi ba Laetitia Kongolo Fanny Kembo na Suisse. Eh hey Fanny, batangi basi batangi yo. Ya mama na tout à tout na kitoko parce que batu na swa na bino e amoroko. Pardon. O moins de na zaboy. Nde na vandi na mobali na nga boito. Siko na komi ozwa tan e foyer na nga. Ba mi na nga moni rando. Na chest stop. Mobile langa lingana sala barando te na sala ba guerre te to vanna papa. Donc lelo eza video nanga ya suka ya rando. O aza na posa mona manula o tcha camera ba o vivre na mobile na ye na bana na bango to sala ba activité to kena ki place songolo soki na o yamba invité soki na mona o sala nettoyage anda kunanga na tche camera na o seka nanga pona libre ko seka. Mais banda lelo batu tout na swana na bino muto aza na pene na nga donc kokene na bakar palin mukanda soki nini nyonso donc na mona mutaleki nga zate donc na mikitisa na batu moko kotala bele mo vandi pena ke eh po ezala na maswana ko na mafinga na oswana mais na realite boso to vandi na swana na batu boza pena na se niveau te mais tellement en rando hein. Batbando landa biso il fallait que nazaile wa ma fleur rose mo bwendo ngali sarando soyi ba fiu a mabilongi ma gugu ba sali video fo batbalu ko ba fiu na kitoko a répondre nini banda lelo ti lobby na clôturer rando rando o e komi na niveau ya kindo kitoko kende 2 ans bana ba bota mi bana ba komi ko loba tozo continuer na rando omoni rando o eza sou rando a moite komi rando a butu oya aza makasi te atikali na mozindo mamingi nomoni nga na na vi de famille na na mobali na na makambu na nga siko na olinga na sala po oye komi distraction le ki makasi na boyi penzo mende na zabo tour na boyi nde na tindi sou message muta benga ngate balobi nini basali nini bazongisi nini na za na tante to kali bongo te chéri si si bongo pe na mama ma finga esala elote pourtant rien. Eza vi o nga na pona ki na internet na ya na yebana na rando. Lelo ata muto afingi nga eza ba mikumba oto mema de ya na ba rando. Na ko sala vi na nga na okime internet te na sala mobile na nga na foyer na nga. Me ya ko bla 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 na za susu na tante. Bobanda ko swana ka na beauté na nga. Bobanda ko swana na vie privée na nga pona moni ke vi na nga vie privée na nga ne mute swa kabino. Bokomi ko luka ke na zo mobile na na sala boy to zangi se kimia mama nga na bimi ondo mona nga na chéri na bana bani mai ba vie na biso nga na bombelo mobile te mami ba activité nyonso bando za le courant ato sali vidéo bo sali 10000 vidéo na pe sa sou mutu makambu te c'est fini donc dossier za clôturé merci chéri ozana lika moi oloba. Ouais, merci chérie. Merci à vous de vous de message ni toko pesa na bande kuna biso ba mama na biso ba papa ba boti biso ba famille na biso direct ba bêtise o effecté ba famille na biso poza bêtise eza buzoba to sengi bo limbisi na ba mama na ba parents ya John na ba parents nanga na ba ya nanga na ba grand frère ya John na ba tutu o bolanda ra biso na ba bêtise o eleki na internet si ba makambo e uti ko circuler donc lelo j'espère que bozui bozui suite fait nango voilà pour biso ngane na bangane na pesa ka makambu donc na minute nga peto zui makambu to clôturer dossier ango soki bo monika muto atie oh John mobile nanga John nini mama c'est que muto ana komo bela liboma
alors Johnny Kaka, ba fanatique peut te na bango te. So kaza na fanatique a mobile na nga mama continue kozala ki fanatique. Donc nga manela na za na tante na kozala toujours na mobile na nga, to kozala toujours bien to sala ba vidéo. Donc ba bêtise oui, donc sali passe na mama bota na biso manela. Ba famille ba comprendre ki angote mais lelo na banza bozui na moni bande konange belé bande kwa John ba holanda biso. Ba collègue musala John ba holanda biso. Ya Emmanuel bambote na yo. Hmm? Babi William Zangalo bambote na yo. Hmm? Babi la blonde Toto la blonde. Hmm? Mwa bande kwa mobali na nga bambote na bino. Hmm? Donc tala ka bande kwa mobali na nga ba o ba ye ba ki angote leli mama mama ngala kitoko biso neto vota yo donc première dame mama mokonzi queen mother. Donc nazawana pona bino babolimbi sila marraine a tatou hein muluba cher. Merci na ba conseil au père sa petite sœur na yo. Mama Wivin Polo Santa des royaumes des Pays-Bas. Motema Polo Santa bambote no merci na ba conseil. Ba yaya malamba mama malamu tanto mona ba vi na bino ndenge leka yango pezo pesa biso ba petit na bino makasi na ba vi. La marraine pesa papa Germain bambote na yo, beau frère na bino yo John Sambi et loko ezalite ki mena na yo ezana biso. Ya papa Germain. Papa Germain mbote na bino esika bozali. Babi vient nga ni 15 ba ya kavé ba ya kos. Ni 15 commandant de bord. Commandant de bord. Bambote na yo. Sapole palaisi. Babi sapole palaisi. Babi wana hein, ya John Sambi ba ola John Sambi soda makasi sapo. Donc moi c'est Dabino yeyo ki miezali la reine Maciel la bambote na bino. Donc Chantal bola mama paradis chimène kela ba kelos Magali lo mama hein. Donc bata wana ba yuma to wana ngoli soute babi mingi mika ba vie privée na biso nde mutu ko bando déranger bango to ko mpe na moment to sala ba émission na biso na koya mikolo ya na oyana za lisolo ya kafu kafu ka masolo bolingo ba elenga lisolo kafu kafu. Donc il faut ko partager na ngo bino bandeko na oya wana na zana po na bino po nzamba pesinga donc loba na sai la pe don na nga ya koloba na ndenge mususu. Donc bolimbis bandeko bo chiko benga benganga naza na kati en direct babi Gisèle soda makasi babi Sonia mère Gracia Maria ya Mike grand frère propre na kati ya Paris bambote na yo la reine mi José luba cher moi c'est pembe abota manan te babi Chantal. Bande ko botiko benga biso to komi na biso na suka to me ko clôturer na famille na libota babi Maloris Malolo mama hein mama social malo salemba moi neti na ba conseil ou mela mama na ba conseil to zana pour na bino to yo kaka ta la petit na bino le la a clôturer na yo ka jo na nga boy na ye a boy na sala rando. Donc mais babi moi na mke me costo o alonga manuela kitoko o manuela matata te moi ça zala toujours na sa mobali pour mi bali nem baba la biso biso bala mi bali te donc tant que papa boy likambu faut ko yo kaka pour internet e bala ngate ba master ba bala ngate donc moi yo kaka mo bali na c'est olobi ni ni chéri ah mbote tout le monde bande ko tout bala ni biso ko ba wo ya yo ba wo ya nga bande on a biso tout mbote ça les bon. Chimène Kela Bakelo, joyeux anniversaire à moi, à Bissot, Tobo Sanité, moi, la Chimène Kela Peba, à Zélope Jour en Botamane. Chimène Kela Bakelo. Chimène Kela. On a combattu Congo. Moukongo, Chimène Luzitu. On a combattu Congo. On a bien fait ça, Chimène Kela Penago. Gisèle Mas. Tiangan. Danger. C'est que bien. Joyeux anniversaire. Moi, on a combattu. Eh, moi, on a Bissot, moi, on a Bissot, et moi, on a Bissot, on a Bissot, comment on a Bissot, Angaye. Justement. More de love, merci. Balobi, nga la komina nga na suka, babi Nelly Amana, Niki Samba, babi Livia Mzoli, Palmire, ma copine de moi, babi Gladys, ou nga matete, nga la tiki bino, ba gros bisous, Maria Kito, komote ma vie nga Rijana. Na lela bino fort babi équipe amanela kitoko ba oyanga babi to pola raté bango ba rata mais biso to pola raté donc couple kitoko tozo kata nesengo babi lelo mukolongulu ali a mwana et pe sa zuate na tiki bino e Maloris ba gros bisou bye.